Vous êtes sur le Reflet de Kinshasa, mesdames et messieurs, bonsoir, très ravi de vous retrouver encore assez nombreux pour les comptes de ce grand plateau, votre magazine Show Business. La vitrine de vos projets à l'affiche, il a répondu, n'est-ce pas, à notre invitation, le champion, le grand catcheur Edingwe Motonangenge qui est de notre sur ce grand plateau Show Business. Nous vous proposons ces images, question pour vous de comprendre encore de qui il s'agit, ce grand homme qui est déjà sur ce plateau. C'est parti, on va revenir pour la suite logique de cette émission. À l'image. Voilà, de retour sur ce plateau, je le disais, il a répondu à notre invitation à Zanabiso, lelo na plateau ya Show Business, tokobeta pena masolo ya catch, tokobeta masolo mingi mingi ya parcours na ye, Edingwe et Moto Nangenge, obengaka mingi mingi ya Edi, à qui je dis bonsoir. Merci beaucoup, journaliste. Ça va? Ça bien. Oui, madame, na grand plateau ya Show Business. Merci. En exclusivité, toujours lelo après voyage ya musika ou tout ça na Mbujimayi, bipai na bipai, pona ko bunda bunda, lelo tobeto zo na nuto yeba. Tokomi wapi na ya Edi. Alors ya Edi, tolingi tozongisa bato mwa moke nsima, bien qu'il y a les images qu'on va illustrer, mais tolingi tobeta mwa lisolo. Lelo oyo ozali un grand nom ya mboka na biso na catch. Tomba kotala ba catcheurs na Afrique, na Congo bakotanga kombo na yo. Alors lisu nini oyo kotalela catch lelo et avancé banda bino bandaka wana ti na moya lelo ezongi nsima to ekipe nza liboso. Merci mingi na motuna na otuni ngai. Na mboka biso catch ekufi. Catch eza lisusu te. Parce que moto nyonso ntango tozalaki na bakuma kanga na machine de guerre, bazefi Papa Wemba, baselemani Moja, catch ayaki na lire mosusu. Mais sikoyo moto asali ta lutte te, akomi kosala catch mpe bakonzi bandimi akomi kobunda likolo ya catch. Akibundela mboka likolo ya ring. Pourtant azobunda likolo ya ring, aza na assurance te. Eloko moko ezomontre ke ali catch ali te. Soki lelo akufi likolo ya ring, omoni bien ke bakonzi bango bazotinda biso tosala kuluna, mais kuluna na biso oyo ezala na libanda, mais ezobima na kati na sous couvert ya catch. Ya sous couvert ya catch. Yango namoni ngai Edingwe, moyen nabunda su na kati ya RDC eza te, nakomi kobunda na mikili mosusu. So bainvite ngai nakei loka sikoyo. Na eloko oyo osepeli nango mpenza te eza parce que lelo oyo moto nyonso osala ne catch na facilité, asali na ye sport ya lutte te, akoti mbala moko na ring abandi kobunda. Abandi kotika mbala moko abandi kobunda. Malgré tout, ngai nayei na makambo ya fétiche na kati ya catch. Mais avant tout, Edingwe abunda combat, abanda na biso technique ya catch. Soki esikali même 5 minutes combat esila, naye kosala ba spectacle. Ba spectacle na ngai. Mais omona komba mosusu okokende banda ebandeli ti suka kaka kisi na kisi. Kisi na kisi. Donc aza ni catcheur. Donc na RDC, tozalaka na catcheur moko komona ye Edingwe. Edi. Très bien. Je pense que tokozonga likambo ya fétiche wana. Alors lelo oyo, catch elle est rentable partout dans le monde, kokotisa mbongo na gouvernement, kokotisa mbongo de part et d'autre. Kombo ya monene oyo ozali nango déjà na mboka, faut na Afrique parce que bayebi yo partout, kaka na Congo te. Alors, sur le plan business, osali catch, bana ko bakoya na nsima na bino, balingi baranda pe lokolo wana. Et sur le plan business, pensez-vous que nakobunda non seulement célébrité pe succès, mais rentabilité pe côté financier, moi misolo, moi richesse, bato bakolanda pe lokolo wana parce que na suka nango moto ezanga kobima mbongo na nsima ekokota. Non, mpo na biso toyebi wana te. Olokota bango bazobunda komba en plein air, mais mpo mona Edingwe likolo ya ring ekofota mbongo. Eloko akomona Wazekwa akobunda, akobetela concert en plein air te. Mpo mona Kofi akobetela concert en plein air te. Mpo mona Wera, il faut payer argent pour que nake kotala Wera. Mais oya kotala komba boye lokola bakasi bazobunda, bakangi mwa basaki moko na tunnel, Na tunnel, baza kobunda, mais bamona susu Edingwe le grand nom azobunda na place wana, mais na bimi nani? Esika basaki wana. Esika basaki bazobunda na babar, bazobunda na parcelle moko boye. Basentire yango mpe bazali na yango, tozwi ata ntina ya ceinture wana te. Surtout likambo ba ceinture, bazwa yango ndenge nini? Nazoyeba bakende kosomba yango na esika basalaka ba œuvre wana. Na commune ya Barumbu, na kozali bulu. Bakende kosomba kuna e bakonzi na biso mpe baza kondima, baza koautoriser baceinture wana emata likolo ya ring. Moto ayebi kati te azwaki ceinture wana na cadre nini. En tout cas, c'est pour ça ngai Edingwe naza na fédération te, nasala fédération ya ngambo moko, tout va changer. Donc fédération ya bango nyonso, yo oza na kati te? Naza na kati te parce yo que osala tout va changer. Naza so nakoti na kati, nakitisi lokumu na ngai, taza professionnel. Naza amateur te. Bango omona kaka, est ce que boxe okaka ke boxe ezobunda mpasi bakangi basaki, judo ezobunda mpasi bakangi basaki, karate ezobunda mpasi bakangi basaki? Catch. Kaka catch. Bakonzi bakota likambo wana te. Donc yaye babrigand bakoti na kati ya rang ya catch mpo basali lokumu ya catch. Alors nga biso nakobunda bango place moko, nga mpe nakomi moto wana. Voilà, très bien. Alors sikoyo na nkombo monene oso osali, osala monde entier bayebi yo, pensez-vous que au lieu tozelaka gouvernement etya yo maboko, kocréer mpe innovation, oinnove ma bango nzela moko boye mpe wana? Parce que peut-être na kosala yango, bango bakoya vers yo rapidement, parce que s'il faudrait reprocher mpe bato oyo bakokamba biso, surtout secteur wana ya catch eza mpenza soutenu te na gouvernement. Alors déjà yo moko, parce que kombo na yo koboyama partout te, kombo na eza kombo ya monene. Donc c'est à dire que soki olobi oinnove eloko moko boye mpe po bato bazwa mwa lokola kolanda, je pense que ekozala toujours soutenu. Mais nauti koloba yango awa seconde. Omoni bato bazoloba nini? Ke Edingwe azobunda catch lisusu te, Edingwe akomi komipesa na théâtre. Non, parce que nazoboma temps na ngai na makambo ya théâtre, mais motema na ngai eza na kati ya catch. Soki obengi na kati ya ville ya Kinshasa, okozwa Edingwe te, parce que naza tano moto lokola ilk atindi ngai diplôme, alobi ke mpo nabosani koya na yango, à la prochaine nakoyela bino yango. Abini ke na Afrique nazobangaka catcheur moko cd, atindi nga diplôme. Jour obenganga so pour la deuxième fois, nakoyela yango, nakobenga, nakoya na yango. Mais bango mpe mokoli bakoma lokola ngai, bayebi ntina ya mbongo te, bayebi eloko moko te. Jusqu'à présent catcheur azolala ndako moko na mama na tata na ye na mwasi na ye, okokofutela ndako te. Oloba nini ke catcheur aza, Edingwe aza mabe? Edingwe aza mabe te. Mpo lelo balobi nini? Ke Edingwe azolia mbongo bacatcheur, Edingwe azokipa bacatcheur bien te. Non, bolingi olanda lokolo na ngai te. Bolingi makambo ya terre à terre mingi. Bolingi makambo bozobuna ntango mosusu na mabele, baringi moko impraticable. Stade Vélodrome eyali, 24 eyali, Martyr eyali, 20 mai eyali, Imika eyali, place Maison Combattant ezali, babundaka kuna te. Kaka baautorisation, soki obengi mokonzi, naza na besoin asala autorisation, opesanga autorisation, boke na bar, osomele bar, osomele bière, asigne mokanda ya na kati ya bar, apesi yo marque, parce que moto akufi nano te. Ta lokola na otobunda sikoyo na Mbujimai. Je pense que les images, on l'a tokoillustrer yango, mais Nakufi na Mbujimai, moto akufi, moye basimba ngai eza te. Eza te, parce que nayali bien, naza na assurance, mikanda ya nyonso tu oyo ezotinanga ke nazala catch, naza na yango. Tu vois, place esauve ngai. Mais bango baza na yango te. Mais mokolo bakokanga mokonzi moko, batia singa na kingo, nde bakoyeba ke makambo Edingwe balobaka ya solo. Place mama ya likambo eza yango wana, koreproche vala bakonzi basoutenir secteur wana. Alors déjà moto lokola Ilkman, un grand catcheur ya monde, a pensé quand même kotinda diplôme, c'est la fierté ya mboka na biso. Mais gouvernement, et s'il faut face à la caméra à cœur ouvert, oloba nanu na motema mobimba nini, bapiste de solution nini yo okopropose mpona kopallier na problème wana, bazwa bino mpenza en charge? Parce que ti okóma na niveau baamérika, bacatcheur américain batia yoka batinda, c'est notre fierté. Alors lelo tokomona boza soutenu te. S'il faut te parler, osoka na bango, balanda yo, bakonzi oyo bakogérer ministère ya sport wana. En tout cas, eloko ya liboso nakobeta sete ya likambo ministre ya sport, mpo ministre ya sport soki akoti na place wana, ayebi kaka bale. Bale kaka. Ayebi judo te, karate, handball bayebi yango te. Bango bayebi kaka bale. Ta moto lokola Denis Kambai, ntango ayaki ministre ya sport, asangisi basport nyonso, apatronner bakomba, mpo ayaki kaka ministre ya bale te. Mais oyo bazoya sikoyo. Bango kaka baministre ya bale. Alors bongo ndenge nini bale ekomata? Bale ekomata te, parce que biso bedingo towana tometa ya mabe, tokangi clé. Moyen Léopard azwa ata coupe eyali te. Léopard akokende match kaka mosani awa kopola, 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 parce que boyebi biso te. Fallait bana ko reconnaître. Oyeba biso, obengi mpe biso edimbe boya. Tala sikoyo bale, malgré yali sport mare. Tala nanu mpo edimbe alonga wakende États-Unis, nga moko ticket nanga ezokute bamilliard, mais ticket ya 42 joueurs bakende stage na poto eza moins cher. Comment expliquer? C'est pas normal. Comment expliquer, monsieur les journalistes? Ticket ya edingwe eza cher, mais ticket ya bajoueur, 42 joueurs, ezali moins cher. Mais comment expliquer? Foot na biso moko bakatiere tolingi kos'organiser te. Nauti na Abidjan, nabundi na Abidjan, pardon, pardonne nga. Nauti na Abidjan, nabundi na Abidjan, naleki na Gabon, nabundi na Gabon, naye sikoyo visa na ngai, passeport na ngai eza na ambassade ya Angola. Nazokende Lwanda, babenga na Lwanda, na préféré nabundaka na ngai kuna. Préféré kutu mingi libanda ke na kati. Ke na kati, parce que na kati ya mboka boyebi valeur na ngai te. Un joueur soki ake match, azongi, bokamati jeep, bopesi. Par match ntango mosusu aza na 15 000 $. E ngai edingwe, par combat nazozwaka combien? Moto akobundela mboka. Nazobundela mpona mboka, natomoli mpe lokuma mboka, nazozwa ata eloko moko te. Soki okei na bureau ya ministre mpo bayamba yo, non, ministre ali occupé, akoyamba ngai edingwe te. Mais soki joueur akei, feu vert, kotisa joueur yango akutana na ministre. Mais mpo na ngai nakutana na ministre, oh non, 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 non. Quelque part yango wana mpe bino bokangi na bino motema mpo na Léopard yango, ndongo olobi ke c'est bazo reconnaître bavaleur, bapouvoir boza nango te. Non, abenga biso, tovanda, toyeba mpe condition ya biso bacatcheur ezali nini. Abenga mpe bakonzi ya kati. Tala nanu, soki bale babeti bale, okaka bakomi na saison moko morte. Mais biso na kati, banda le 1er janvier ti le 1er janvier, kati na kati ebundaka kaka. Bapesa kotala kati eza kobunda, eyali place moko impraticable. Nazwi bango motema moko, soki bokoradier ngai, boradier ngai, parce que nasu congolais te, nakoma nanga étranger. Mais nakopesa bino nationalité na ngai ekomi nini, pour que soki babimisi ngai mikanda nationalité na ngai, nakoya mpa na bino nyonso bino ke edingwe alongwe congolais, akomosala ni sport kote te na mboka. Vraiment, à cœur ouvert, bokolanda bandeko, c'est-à-dire champion edingwe akoloba ngo na mpasi na motema, catch eza soutenir te na mboka oyo. Akobundaka bipai na bipai. Ilkman, je pense ke abosani diplôme wana, atindeli ye diplôme. Biso moko na mboka na biso toujours reconnaître baeffort wana te. Je pense quand même on va parler makambo ya Mbujimai d'abord, avant tokota na sujet mosusu. Outi kobunda na Mbujimai, moto akufi. On va prendre les images. Alors, et c'était à l'occasion de quoi? Ezalaki bitumba kaka, ezalaki bobetani gazon, to ezalaki organisé na organisme moko, to na bato moko baorganisaki bitumba wana? Non, oyebi, na bacatcheur babenganga Rigen. Rigen. Babenganga Rigen, donc mokonzi États-Unis. Ntongo naki Rigen, est-ce que okende otala bacatcheur partout, partout bakomi na nkombo Rigen? Ah, ngai boloka bino bolula nkombo ya Rigen ya lisukali, ngai nakomi Farao, roi d'Égypte. Kobenga so Rigen lisu te, benga siko Pharaon, roi d'Égypte. Donc nakomi kodiriger catch. C'est pour cela naboyi mwana na ngai asala catch awa, parce que nga papa na ye nabongisi vie na catch. Mwana na ngai alalaka na ndako na ngai te. Naza na ndako eza na 5 chambre, mais soki aye, bachambre nyonso te ezanga na bato te. Malalaka epa na bi kende oluka flat olala, mpo naza koéduquer mwana na nga. Mais soki bazwi problème, bokimi mbango epai edingwe. Edingwe epesa, mais bobomisaka mbongo epai na ngai edingwe te. Mbongo na ngai yali mpo na ngai na famille na ngai. Citoyen journaliste, sport oyo mpo nasala yango, nabandi catch na année 72 jusqu'à présent 2019, ça fait combien des années? Napesi bino mboka likile yango de 72 à 2019. Nazosalaka catch. Naza na biloko na ngai oyo ekoki na ngai, vie na ngai ebongi. Mais ya bino, vie ekobonga mokolo nini? Kabolo na Edingwe na nsima. Soleka bato mbongo mpa na yo. Kashe mosaka bamalobi nini? Ngai petit Edingwe. Mais mokolo nini? Tomona mpe bapetit Edingwe babima. Babima ebele, c'est normal, je suis un journaliste. Mokolo nini nga mpe nakoma petit manga ou petit lipa? Mokolo nini nga mpe nazwi mwana nga napesa ye nkombo ya catcheur tel? Bacatcheur poto bazali mingi, ba Hulk, bacatcheur ndenge na ndenge baa na poto. Pourquoi nazwi komba motu moko na pesa na bi? Non, banda lelo okobunda na kombo na yo tel oyo olingi, okolanse koma moto moko te. Mais papa, naloba nano bien, so nalobi ke na RDC bacatcheur bazali te. Le seul catcheur ezali Edingwe, mpo bango tu babundaka. Okomona yango lokola ring, babandi kobinisa bato. Bakabo bakobinisa bato. Bazobeta bato, bazali vide. Bazwi yango epai ya nani? Epai Edingwe. Comme possible oya epai Edingwe, banini ke nabunda na Edingwe. Donc c'est à dire de 75 72. 72 ti na 2019 awa, 47 ans de carrière, mais reconnu, ba reconnaître. Rien, bayebi ngai te. Na banzi président Félix lokola akomi fashi. Makambo ekochange. Nga nalingi topesa bato nani image batala encore, batala biso. Ah, sila na ye abundaka su te. Baimage oyo bokotala, bandeko, ya baimage te oyo ya année 2004 te. Ebundami kaka awa, awuti Mbuji-Mayi, awuti oya nango. Donc bokanisa te ke image ya kala ye nango. Donc abundi mikolo oyo, abundaka na ye. Et on va prendre les images, on va regarder ce qui a été la rencontre ya yo ndeko wana kufa oyo wana, catcheur wana. Kombo ye nani, catcheur wana? Noyeba so kombo nani, parce que na Lubumbashi na nga nabangaka adversaire te. Nalobi bien ke nabundaki na Mbuji-Mayi. Eza na catcheur moko abeti nga na Mbuji-Mayi. Aza te. Kombo ne Éléphant. Ye kaka moto abundi na yo. Abeti nga, nakwei kao, nasalaka à peu près 15 minutes likolo ya ring. Nga nabombaka likambo te. Kako edi babetaki nga, babeti nga mpe na Mbuji-Mayi. Alors na kanda wana nde naye koboma catcheur wana, kombo ne Éléphant. Soki atuni bato ya Mbuji-Mayi, bakoyebisaki oui, Edingwe a été battu ici ya Mbuji-Mayi. Très bien, vérité yango wana. Prenons les images, on va revenir pour continuer cette émission. Birikite wana. Voilà, de retour sur ce plateau. Yaidi, moto wana akufi mpenza? Akufi, baenterre ngai kutu kolongwa na Mbuji-Mayi. Nazwaki avion na Mbuji-Mayi te, nakende kozwa avion na Kananga mpo. Mobulu ebimaki makasi na kati ya mboka. Butu butu na bapesi nga jeep, etiki nga na Kananga, nazwi vol, nazongi. Malgré les images, ce sont les images amateurs, excusez-nous, mais je vois quand même, comprendre quand même que ezalaki bitumba oyo moto moko na réunion contre ya edi bitumba moko na ya tembe ezalaki kuna, c'est-à-dire que Mais public eyebaki wana te. Public, Bayebaki kaka ke champion na bango ya Kananga akobeta yo. Akobeta ngai. Alors surprise, nabeti ye mpe akufi. Akufi. Donc, histoire esili, ne champion na bango wana, donc baluka champion mosusu. Donc sikoyo nazolinga sikoyo nakutana na gouverneur biso Gentiny Ngobila, apatronne combat revanche wana contre éléphant oyo tobeta ngai, abeti ngai lokola mwana moke, mpo ngai nabimaka likambo te, papa journaliste. Éléphant kaka moto azalaki makasi. Nakwana ngai clair ke babetaki nga, nayoka bato oyo banini, malgré fia film wana naza kosenga moyen nazwa yango éternellement dit à la prochaine nakoya na film wana. Soki obengi Kananga, Mbujimai, bakoyebi soki oui, Edingwe babetaki ye lokola mwana moke. Banda na bandi catch, première fois même na bunda na bapuma na bawemba babotamba, babetanga ndenge wana te, babeti nga lokola mwana moke. Alors nazolelaka. Retour mpe ezali, je pense. Nazala kaka sikoyo gouverneur ya ville, ya ville ya Mbujimai azalaki, nazozela mpe sikoyo babetanga liboso ya gouverneur na ngai napola match. Wana nde ozala matata. Eza mobulu, eza mobulu. Nakosenga bapesa ngai 20 mai po martyr baporte eleki mingi. 20 mai nde kozala mpena. Ekoyela nda babetanga pour la deuxième fois. Soki abeti ngai, natiki catch. Aïe, terrible. Alors, vous pensez qu'aujourd'hui, bato ba jeune mingi bakoya na catch nde tobai likambo ya fétiche awa, po moto amemi makambo ba coup de tête KO, moto amemi makambo nyonso wana, toyebaka te ezalaki yo moto oye na makambo yango. Mais sikoyo lelo oyo bato bazosala so sport te, apratiquer mpenza, apratiquer, apratiquer, entraînement ekoti, aye koappliquer yango, technique nanu te, kisi nanu. Pensez-vous que eza na place mpenza nanu makasi to technique mpe eza na place nango? Parce que kisi nde ekomi liboso, bato bakomokotiaka mbala moko kisi na Mais yango nayebisi yo, papa journaliste, nabiki bacatcheurs na RDC baza te. Soki azwi mwa kisi na ye, ayebi kaka nini nasala makasi, nazwa kisi wana, amati likolo ya ring, aosalaka kisi na kisi. Mais oyo ke Edingwe, po abanda kisi, abanda kosala baprise, baprise, c'est-à-dire komona ngai kosala 5 minutes, nasali 3 minutes ya catch, 2 minutes ya kisi, na gagné combat, na ke nanga ndako. Mais bango bande bandeli ti suka, kaka kisi na kisi. Alors yango bakani bien ke situation so otali bien na RDC, bacatcheurs ezaka catcheur moko po aningisaka mboka oyo, eza kaka Edi. Ah, c'est connu. E likolo nga na kokufa, nakamati clé na ngai, bakundeli nga na kati ya cercueil. Okotika héritage te? Nakeno héritage azwi, natika mwana na ngai. Poso yamoni mwana akomi catcheur, nalobi jamais koyi koapprendre catch na kati ya RDC te, bima libanda. Nafuteli billet, ake libanda. Soki asali 2 ans kuna na 3 ans, nafuteli billet, kende pa na États-Unis, mpona nakotisi ja rapport ne na molongo, po soki ayawa awa nobundaka bakomba ya ofele, bakanga basaki olokota wango lokola na taureau, baza kobunda na parcelle te, baza kobunda. Aucun jour okomona Edingwe aza na balabala aza kobunda. Même obengi, olobi nanga ke Edingwe ya kobunda combat en plein air, nakoya te, mpo moto amona Edingwe efa futa mbongo. C'est un grand nom quand même. Mpo naliki non, parce que naza lokola bako, naloba lokola chéri na ngai Kofi. Mokolo nini ya kobunda combat ya Ayemba concert ofele kaka. Ya concert ya ofele, non. Wazekwa, mokolo nini oyemba concert ya ofele? Non. Boyoka, obenge Edingwe yaka kobunda combat ya ofele, mais nakomi nani? Voilà. Moi, je à ce que nous citons déjà, j'aimerais à ce que osolola sikoyo, s'il faudrait faire moi reproche ya moke na bacatcheurs bakoya na nsima, olobeli lobe bango baosala technique te, baosalaka kisi, oreproche. S'il faudrait dernier message na yo ya mokolo mwa lelo, omeka koreproche so wana bango, opropose bapiste de solution mpe na banyonso bakotala yo, ezala gouvernement, ezala bacatcheurs oyo ya mike baye na nsima na yo. Bato nyonso wana, message ya suka. Papa, fanda na yo. Bakonzi mosusu beyeka, soki bazwi mbongo, batina poche. Soki obengi ye, yaka na inde to na asomeli obi, opesanga autorisation, aye na inde, so ameli nde bie na ye, akamata autorisation, apesi ye. Pourquoi Edingwe abundaka bakomba wana te? Mpo naza na valeur. Bamindele soki baye, bazonga États-Unis, baza koya kotala ngai, kozwa maloba na ngai, baza kokende na yango. Ilika atindeli ngai diplôme. Diplôme, atinda na foto na ye. Nga mpe nazongiseli ye, nalongoli montre na loboko, napesi mondele wana: kende kopesa Ilika merci na oyo asalinga, parce que nakolela écran te. Un kasi azokende combat po azwa 1000 francs, mais mwasi nde bakolia nini? Mama na yo akolia nini? Mokoni kozwa ndaka kofutela. Jamais ngai navanda nanu bona banini ke catcheur abengi ngai: Edingwe, ya kotala ndako na ngai. Jamais. Mais bacatcheur, tout va changer. Moto na moto aza na ndako na ye, po instruction napesa yango wana. Soki olingi ovanda catcheur na tout va changer, en tout cas obligatoire, luka ndako, ozofuta ndako. Acte de responsabilité. Komi responsable ndenge ngai vie na bino nazali nakozwa marché, naza na directeur na ngai. Soki lelo babe bainvite, lelo club tout va changer na banga, na kopesa tarif te. Kende epai ya directeur technique, ye moto akopesa yo prix boni yo koverse pour que afuta baka ye moko, akozwa mbongo ye moko, akofuta bacatcheur. Oyo ya ngai ezalaka nga part na bato mon clair. Oza na besoin combien de catcheur? Naza na besoin ya 8 catcheur. 8 catcheur, kende pa mokonzi na bango, directeur technique, opesi mbongo, okomaki, ofuti bacatcheur. Mais donc rappel réclamation mpe esalamaka te. Oyo ya ngai Edingwe, tokotraite ngai na yo mpo nga aza PDG. Bino to oza na nsima na ngai, bakonzi na biso, bozwa nano mesure mpona kobeta likati. Papa président, zwa nano mesure mpona likambo etali kati, mpo buzoba eleki mingi na kati ya kati. Mosusu bazoba nini ke Edingwe azosala groupe théâtre epa Muyombe Gauche. Ngai na Muyombe Gauche toza na microbe moko te. Ngai avant na bana kosala catch, na bandaki kosala théâtre na groupe Salongo epa Kitenge Sana, bamasumu de blinde, bamonoko naza kosala bango. Ntango naye kotika na kosala catch, je mosusu navandi sans souci, abengi ngai, alobi: Edingwe, ya kocontinue catch. Naki kosala catch, nalaka soki nakei, nazongi na catch, nabandi micro, ozomona so na télévision, na théâtre te, nazobima so na théâtre te, parce que naza na bacontrat ebele, il faut nakonisipisa bafanatike na ngai. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Ya Edi. Je pense que bazwi mpenza message bososoki malamu malamu et souci ya Ya Edi mpona kati ya Congo, et puis souci mpona kombo ya monene oyo, et puis fierté ya kombo ya monene tozango na mboka na biso. On est fier kozala na kati ya monene boye na mboka oyo, donc on ne peut que soutenir. Merci quand même na nous répondre à l'invitation. C'est la première partie, tokozwa encore deuxième partie semaine kuna nde koya na bapreuve, badiplôme, ntango awuta susu voyage ya Angola. Ntango koya, tokozwa yo encore na plateau oyo, tokobeta susu masolo ya catch et puis na baimage oyo toillustre lelo te, tokobakisa yango encore. Totondi yo, botondi. Mais nalelaka mingi mpo moto lokola éléphant, ndenge abeta Edingwe, me bato andimaki yango te. Babini ye éléphant acorrompre Edingwe. Nazali corruption te, baenleve mwasi na nga te. C'est soki otali lokola mwasi na ngai, omona aza na kota, bamemi mbango na hôpital, batongi ye 12 penge, mpo bamonaki nini? Ke mpona koréussir Edingwe, il faut koenleve mwasi na ye. Baenleve ngai likolo ya rien, ti baye koganye ngai, madame na nga azalaki te. Mpo bakango bien, ngai nalulaki nsima be yibanga mbongo, kasi koyibanga mayelakisi te. Aïe, très bien. Wana eza annonce, donc ntango tokozonga susu oyo ekozala matata. Yibanga mbongo, kasi koyibanga kisi te. So oyibinga kisi, nakolukilo billet, passeport, visa. Mpo okende kotala Nzambe. Merci beaucoup. C'était un dernier message. Yiba mbongo, moyiba kesi te pour kozula visa okende kotala nkolo. Merci beaucoup. Totonjo botondi ya Edi, na nous répondre l'invitation na biso. Tokozwa encore deuxième partie. Merci. Tokabwana te. Tozalaka ensemble. Mpe tobunga te. Voilà. Parce que yo okufi te, nga mpe nakufi te. Voilà. Luka so mituna mosusu, tuna bagagere. Voilà. Pourquoi bobundaka combat en plein air? Voilà. Pourquoi bino tu boyimitaka kaka likambo edingi? Parce que ngai na musicien. Nazwembaka banzemba nyoka longo. Est-ce que na musicien? Faut beta biloko na yo moko. Faut beta biloko na yo moko. Très bien. Mais comme na bango, pozala bien, ye bunda style edingwe. Mais comment boza kolanse ngai? Merci, merci. Yona moyen edingwe asali. C'est comme la suite, voilà. Donc ça dit tokozongela bango boyoki ba question tokoluka bino totuna ba question na po ani bolandaka biloko ya Edi. Merci à toute la grande équipe technique. Je crois que merci à tout le monde. Merci na ya Edi, tozalaki na ye. Merci à Fontaine, merci à Grady, merci à tout le monde. On se dit, Inch'Allah, on se retrouve très prochainement déjà pour un nouveau numéro de ce grand plateau Show Business, la vitrine de vos projets. Au revoir.